Baza bafaux. Totanga yango na Bible, papa. Biso ere tozomona babiloko oyo, moi personnellement, ça ne m'étonne pas, parce que Bible déjà eloba yango. Dede, comment quelqu'un qui s'appelle un prophète, soit un pasteur ou un prophétesse, azoleka na télé to na média sans la Bible? Bakoti mpona koravir, papa. Tokota bapratique na bango. Sadi mpona kopiller. Mpona kopiller. Bana bato ya Nzambe. Kodépouiller, papa. Bakomi kosala commerce na nkombo ya Nzambe, ce qui est plus grave. Shalom libota nyonso, bana na Nzambe bisika partout boza na kati ya le monde entier. Bamisusu baza na kati ya batelevizio baolanda biso, na batelefone bazolanda biso. Toza na kati ya Chez Biso TV, la chaîne qui vous ressemble, ya notre papa Chiki Mukadi. Na nsima caméra namoni Jonathan Mukadi. Tika ete Nzambe alola apambola bino ebele vraiment. Bomoni so elongi oyo, c'est votre humble prophète Samuel Eric Kasongo. Wapi napesi mama Anne Kalambai bambote esika azali, et puis libota mobimba ya to na se TV esika bozali, Nzambe alola amona bino mpe apambola bino. Je crois lelo toyambi un grand homme de Dieu. Toyambi na kati ya notre chaîne na biso Chez Biso TV, wapi tozolobela lelo ntina ya bafaux pasteur. Oyo nga naloba à chaque fois, bato baparachita na mosala ya Nzambe, baza appelé te, babenga bango te, mais bayaka, bakota mosala ya Nzambe, mosala ya Nzambe ekoma coop. Lelo, en collaboration avec mon cameraman akoma Jonathan Mukadi, azofungola oyo ezali etando mpo tomona nani toyambi ye na poko lelo na kati ya notre chaîne Chez Biso TV. Shalom, l'homme de Dieu. Shalom, papa na ngai. Moto na Nzambe ya solo to ya lokuta? Bon, Nzambe nde moto ayebi, na yo mpo oyebi, na bato baolanda biso bayebi. Nakoloba naza ya solo, nakose, comment dirais-je, nakomibeta tolo te. Nde ka Bible elobi oza mosala Nzambe, oyebi nde Bible elobi bokoyeba bango na misala na bango. Misala na oyebi bango. Misala na ngai. So eza ya solo oyebi, so mpe eza ya lokoto oyebi, bato mpe balandaka biso bayebi. Ok, merci beaucoup. Je crois directement, on s'est présenté, bah, mesana bayebi yo, mais la présentation ya mutu swali miso des fois lelo kanda moni yo. Mais ba miso bayebi yo, bayeba oza nani, ministère na yo ezekisa ministère nini, oza pasteur, apôtre, prophète? Merci beaucoup, prophète Eric, pour la parole. Ngai prophète Gelor Kasai, mingi déjà bayebi nga, balandaka nga mpe prophète Gelor Kasai. Naza ministère prophétique et nazokamba église na nkombo ya MIDEP, c'est-à-dire la mission de délivrance et prophétique. Nga nde nazali visionnaire ya église, donc c'est ça rôle na ngai nazotravaille yango wana. Prophète Kasai, des prophètes, prophètes vent oyo ya mwa mikolo mingi ezokoma mwa mingi ya baprophète, baprophète. Donc vent baévangéliste esila, vent baapôtre esila, vent bapasteur esila, vent badocteur esila, ekoma kaka prophète archibishop, prophète évêque. Mopepe oyo ye oyo na tozoyeba te au juste où sont passés des apôtres. Bilobi ke non, bakobika na maloba ya Nzambe, c'est-à-dire na baapôtre, na baprophète. Où sont passés des apôtres? Ekomi kaka ba prophète, prophète, prophète. Oui, papa. Maloba mboka yo. Merci beaucoup pour la parole yango. Lelo tozolobela sur les faux prophètes et soit tozolobela les pasteurs Sao. Les faux prophètes. L'homme de Dieu, où sont passés des pasteurs, des apôtres, des évangélistes, des docteurs? Lelo koma kaka ministère comme ça, succès mikolo yo ya ba prophète. Moi, je m'attendais que nayambi pasteur, mais nakamwe prophète. Où sont passés d'autres ministères comme kaka ba prophète? Oui, merci beaucoup, l'homme de Dieu. Nasi oyebi nga mpe mwa ntango molai. Oyebi ministère oyo nga na exerçaka. Oui, lelo biloko ozoloba ezopesa mpasi makasi mpe tokómi na kati ya confusion. Donc bana Nzambe bakomi na kati ya confusion mingi. Lelo tout le monde alingi abengama kaka prophète, tout le monde prophétesse, c'est-à-dire ministère pastoral ya baapôtre, ya badocteur eza lisusu te, ya baévangéliste, ekomi kaka ya baprophète. Pourquoi? Bible elobango, totanga yango, papa na nga. Omoni temps oyo tozali, toza da na temps, tokuwenda temps de la fin. Oyo bana Nzambe esengi basala nini? Bayeba yango. Oyo Jésus alobaki mpe ntango oyo esala nini? Ekoki déjà. Papa, mpo tokende, yo obongoli motema déjà kala. Biloko baseri tozalaka même na ba 2005, na 2005, 2006 ezalaka boye te. To baprophète, baprophète ezalaka boye te, ozoyeba yango. Mais biloko oyo kozwa mopepe, bato baye de 2016. 2017, 2018, bango nyonso bakomi banani? Baprophète na baprophétesse. Na baprophétesse. Problème eza nini? Baza baprophète, baprophétesse te. Omoni bato oyo nyonso baza koleka na nzela, oyo bambikudi, oyo bamagicien, baza kotalisama maboko, omona bango so na nzela. Baza su te. Kasi bango oyo bakolelo baprophète. Tuna sikoyo bato babenga baprophète oyo na biso bande wana, otuna même mentor na ye aza ata na mentor te, place abimela eyebani te. Melchisedek. Melchisedek, le roi de Salem. Donc, ayebana te. Père ana ni mère, ana ni commencement ni fin. Ni fin. Or na kati ya ministère eloko wana ezalaka te. Mais Paul avant se convertir, asala 12 ans na Gamaliel, oyebi yango. Il était bien formé. Bien formé. Donc, c'est-à-dire ayebaka déjà. Mais ere aye mpe kobongola motema na Acte chapitre 9, Nzambe atindi, alobaki ekutana nani, akende kokutana oma. Nzambe atindi ake ekutana na Ananias. Pourquoi? Sikoyo bato babenga lelo baprophète, baprophétesse, na bapratique na baza bango te, baza bafaux. Totanga yango na Bible, papa. Biso ere tozomona babiloko oyo, moi personnellement, ça ne m'étonne pas, parce que Bible déjà eloba yango. Dede, comment quelqu'un qui s'appelle un prophète, soit un pasteur ou un prophétesse, azoleka na télé to na média sans la Bible? Yango nde problème yango wana. Comment quelqu'un peut parler de Dieu sans pour autant prouver makambo azoloba na Bible? Papa, toi, tu es un homme de Dieu que je sais. Makambo ya Nzambe ezalaka philosophie te. Ezalaka mpe to ozwi te. Makambo ya Nzambe, ce sont les Écritures. Yango nde témoigner. Yango nde témoigner. Yango moni bamato na biso bazalisa biso ntango nyonso, ere ozoloba makambo ya Nzambe, il faut prouver makambo ozoloba na Bible. Na Bible, voilà. Mais sikoyo ndeni moto azobenga me prophète, un prophétesse, un pasteur, aza na Bible te? C'est comme si soldat azokende guerre qui n'a pas la Bible, qui n'a pas, aza na arme te. Est ce que esalama? Bafo, papa, totanga mokanda Nzambe nano. Totanga nanu, papa. Bana Nzambe, bolanda biso Matthieu chapitre 24. Na mpona meilleure compréhension, na bana na 3, 4 ti na kosuka na 11. Bible elobi boye: Il s'agit sur la montagne des Olives et les disciples virent en particulier lui faire cette question: Dites-nous, quand cela arrivera-t-il et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde? Jésus leur répondit: Prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sous mon nom, disant: C'est moi qui suis le Christ, et il séduira beaucoup de gens. Na sauté na 11, dit: Plusieurs faux prophètes se lèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Donc plusieurs faux prophètes. Donc même Bible yango moko ozoyeba baprophète. Plusieurs, Matthieu chapitre 24, 11. Plusieurs. Plusieurs. Yango na biso, papa, basérie wana, zonga nsima, omona ke de 2007 tolanda ata na ba 2000 là. De 2000 tina ba 2010, bazalaki boye te. Mais lelo, tout le monde, il s'appelle prophète. Tout le Pourquoi? monde. Maloba oyo ezokokisama. Bible elobaki yango déjà: Plusieurs viendront sous mon nom. Nom. Mpe bato wana ozomona baotanga baprophète mingi, batanga mpe komba le vrai Dieu te, hein. Tuna banzambe nini batanga, oyoka motu yango. Bana Nzambe, bofongola matoi, bozwa mayele e bozala na Molimo Santo asunga bino. Comment moto akobelaka au nom de Dieu? C'est que Dieu. Or le vrai Dieu, selon Exode chapitre 3, le verset 15, lorsque Nzambe akutani na Moïse, ere atindaki kobimisa bana ya Israel, Moïse ayebisi bo Nzambe nini? Alobi: Soki nakei, baotuna nga Nzambe ya papa na biso kombo na ye nani? Alobi: Le Dieu de vos ancêtres, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Jacob. Mais bafo wana mingi batangaka komba le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob te. Oka au nom de Dieu, banzambe ya bana mpe bazali te. Plusieurs faux prophètes s'élèveront. Donc papa, yango toyokamwa te, monde babimi lelo, yango baza plusieurs oyo Jésus alobaki. Baza ebele, bazomonana. Tellement ebele. Et puis bakoma na baterme moko, bamikolo, baterme bagende, bamakambo ebele ebele. Donc il y a beaucoup, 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 beaucoup de prophètes. Problème ezali beaucoup de prophètes. Donc ministère évangélique eza su te, ministère eza te. Donc bato nyonso donc yango donc na comprendre. Donc Matthieu chapitre 24 verset 11 nde, c'est-à-dire ayeko confirmer que donc na dernier temps, il y aura babi plusieurs Plusieurs. des prophètes. Des prophètes. Donc c'est-à-dire même Bible yango ezo reconnaître que na dernier temps, baprophète, plusieurs faux prophètes bakobima. Bakoya ebele. Hein. Mpe babandi kaka na nouvelle alliance te, banda na ancienne alliance, devant Eli na baprophète ya Baal. Eli était seul. Donc bazalaki 450. Donc bazalaki déjà ebele. Et toye na nouvelle alliance, déjà adémonté yango. So ntangi na 3, 4, Jésus alobi: Prenez garde. Yango tozoyebisa bana na Nzambe, bakeba, bolanda bilandalanda te. Parce que basali nini? Babimi déjà. Ce sont les loups. Yo yebi maloba Nzambe. Les loups ravisseurs. Les loups ravisseurs. Bakoti mpona koravir. Papa, tokota bapratique na bango. C'est-à-dire mpona kopiller. Mpona kopiller, Bana bato ya Nzambe. Kodépouiller. Papa, bakomi kosala commerce na nkombo ya Nzambe, ce qui est plus grave. Commerce. Na nkombo ya Jésus-Christ. Vous comprenez? Dans Babini, Jésus a dit, prenez garde que personne ne vous séduise. Babini, plusieurs viendront sous mon nom. Misu bakomisi banzambe. Opozo lobiko. So na pesi yo huile oyo. Huile oyo nde ezomettre yo na contact na Nzambe. Pozo lobiko. Mais Il faut zwa mai oyo. Mais l'homme de Dieu, to pas tozonga pas eza sacerdoce. So de baloko la ba huile d'olive eza biloko eza recommandé selon Jacques chapitre 5, omona babi si quelqu'un est de malade qu'il appelle les anciens de l'église basambela pone ba wendre mafuta avec une prière de la foi, mutu ana kosani akobika, même so saki lisumu ekosani nini ekolonga. Même na Apocalypse obi que non bosala vin mabete na huile pe mabete, c'est biblique. Ça, c'est ce qu'on a fait, mon papa. Hein. Olobi, elo, moi, c'est très important. Na redémonté dans la Bible. Comment Jacques, olobi, Jacques chapitre 5, le verset 14. Lui, on dit, quelqu'un parmi vous est-il malade qu'il appelle les anciens de De l'église l'église. et que les anciens prient pour lui. Alena, D'huile. Et c'est bien précis. Babi, abenga nani? Les L'ancien, anciens. les anciens de l'église. Mais les anciens de l'église, ce sont des pasteurs, ce sont des apôtres, ce sont des... Oh, quand mutu déjà a comme dans un rang, il y a prophète, pasteur. Ah, comme Aza déjà. ancien te. Ah, aza un ministre. Un ancien n'est pas un ministre de Dieu. Ah bon? C'est ça le bato babosana. Ça dit, bah, c'est un Bible, mais qui, ça dit, ça, bah, diacre. Bah, diacre. Hein? C'est ça les anciens de l'église. Hein? Un ministre de Dieu, on dit, un ancien de l'église. T'es un ancien de l'église. Tu es ministre de Dieu. Oui, oui. Est-ce que la Bible est un ministre de Dieu? Deuxièmement, bato ba comprendre eloko wana te papa. Babini awendre ye, yo zanga nganza, mais ko wendre zali, c'est-à-dire il faut simba huile na maboko. Hein? Oui, parce que yo zanga mosana, je ne peux pas te toucher comme ça. C'est-à-dire na simbi huile na maboko. Na wendre malade, c'est-à-dire na imposer le boko. C'est ça ko wendre. Pour abika, n'est-ce pas? Yango tolo ba huile obi besoin ba le lot, ce n'est pas huile d'olive, c'est le Saint-Esprit. Pourquoi? Papa tozo kene na pratique, na opesa exemple. Nde toza bo, lelo toza na Congo. Yo za mosala Nzambe, mutu moko abengi yo na États-Unis, qui aza malade. Pourquoi? Il faut que ça la service, c'est-à-dire il faut que na oui. Il faut luka Londres nini. Il faut somba obimisa passeport. Ozo visa. Ozo Osomba billet. billet. Il faut que tu na États-Unis. Ala tati oke na États-Unis, musupe à Londres abenga yo. Pour il faut que ko wendre. Bible il faut ko wendre. Oki otimbi na boko ko wendre. Parce que na temps en confinement, ba vieux oke été. C'est mon malade asani. Akufa. Ça dit Pour pas. balobi te ke, mutu ye moko awe ase wendre. Babi mutu awendre. Donc pour dire quoi? Bato bazo comprendre makambo ya Nzambe vraiment autrement. Papa na temps oyo tozali, notre huile c'est le Saint-Esprit. Ça tombe Saint-Esprit, ça dit directement comme ça bana Nzambe ke, c'est-à-dire ba bafouer comme huile d'olive. C'est ça. Donc huile d'olive longo na bandako ya bato. Oui, c'est ça. Ce qui est mal aussi, les mes amis. Bato ba sala huile, ba sala pour faire ba sani. Ba tekela bato ba huile. Papa totanga na liki. Omona ke Jésus même a atindi ba disciples na mission. Atinda ba na huile te, yo za munganga Nzambe. Oui, oui. Jésus atinda ba disciples na huile te. Jésus atinda ba disciples na mai te. Jésus atinda ba disciples na savon te. Atinda ba disciples na huile, na jus te, na poudre te. Pe papa, yo za nganga Nzambe. Oyebi biloko mosusu na Bible. Même Paul, ezali ba épître mosusu azali koma, azali koloba pa, azali ko adresser par rapport ya église na makambo ake kotela place wana. Eza l'homme de Dieu. Parce que soki ya des fois que Nzambe moto a inspiré moto, ya inspiration, abike po moto abika, ke ye na procédure oyo. C'est que parce que quand Dieu sonde les Écritures, parce que Nzambe mo d'abord a sonna les Écritures. Il y a d'autres choses, eza biblique, il y a d'autres choses, eza pe biblique te. Bon, soit des fois que Nzambe maintenant a inspiré yo. Nzambe ne a inspiré yo ke sala ngo par rapport ya bona bona. C'est-à-dire toi bato wana mutu wana asala ngo pete. Papa, yango na lobi. Est-ce que Nzambe po abikisa mutu? Il faut le kaka par huile ou par mai? Non, nabi, j'ai bien dit l'homme de Dieu. Soki alors que Nzambe a inspiré mutu ke po na ka ya mutu. Toyebi yango na Bible, je crois na mukanda voilà, na mukanda 2 Rois chapitre 5. Général oyo, oyo babenge na kombo ya Naaman. Naaman. Yango tozo papa, toza na sacerdoce royal, sacerdoce ya Jésus. Notre exemple eza Élisée te. Ça dit, Notre tolongola. exemple c'est Jésus-Christ. Hein? Ba Élisée ba exercer ministère na bango na temps ya loi. Hein? Notre exemple c'est eza Élisée te. Non plus Moïse. Jésus ye beaucoup tobenga bango ce sont les voleurs. Oui bien. Oui. Ce Ce sont sont des les brigands, voleurs, des des voleurs, voleurs. hein. Pour dire quoi? C'est-à-dire toza na temps ya loi te, toza na temps ya grâce. Yoka siko mission ba disciples. Parce que nous, nous sommes les disciples de Jésus. Yo za disciples de Jésus. Vous comprenez? Hein. C'est quand totanga mission ba disciples, e ba kei. Parce que nous toza toujours ko enseigner maloba nzambe. E ba zong Luc chapitre 10. Luc chapitre 10, le verset 17. Avec Yoka Bible. Les 70 revient avec joie, disant, Seigneur, Les démons même nous sont soumises par ton nom. Jésus leur dit, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions et sur les serpents, sur les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Hein. Les démons même nous ont soumis par ton nom. Badisciple bazongi, balobi te ke badémon batosi biso na nzela mai, balobi te ke badémon batosi biso na nzela oui, balobi te ke batosi biso na nzela jus, balobi te batosi biso na nzela ya savon to ya poudre. Papa, démon ndoki amela jus te ou bien ndoki aliaka mungwa te, parce que lelo komi na baservice ya mungwa. Papa, naza na batémoignage, makambo na oloba. Naza na mama moko aza na États-Unis oyo na miniti oyo baservice oyo bapesa ye bahuile, bamungwa, nzoto nyonso epoli na makwanza. Naza mosusu baza awa, baye awa mpo na délivrance. Oh, baza déjà baye. Baza déjà awa, bauti libanda mboka. Papa, bapratique wana eza biblique te. Yo oza mosali ya Nzambe. Même ntango Jacques alobi makambo wana, aucun apôtre e bakei na mission baexerça huile. Même so ntangi na Acte des Apôtres chapitre 3, e baoloba histoire ya Pierre na Jean, e bakota na kati ya temple, e bakuti moto azalaki paralysie oyo aza kosenga bato bambongo. Ere atali bapierre, Bible elobi nini? Atali bapierre attentivement, aza kozela asenga azwa mbongo. Pierre ayebisi nini? Nous avons ni or, ni argent, mais ce que j'ai, je te le donne au nom de Jésus. Lève-toi. Atambola te. Apesaka ye mai. Wana na oboya te. Mais problème moko ezali ke ntango na ministère ya apôtre Pierre, toyebi ke bato bana ozwa même balinge, bilamba, kokende koappliquer mpona mutu abiki. C'est-à-dire quand la personne, soki mutu ana, soki les hommes de Dieu aiment soit des fois que non, ezali inspiration ke Nzambe mutu atindi. Papa, même si lelo ozobuka. Zela, papa. Bato. Zela. Pierre apesa atekela bango te, bato bazozwa, bazoya kotia. Comme neti so ya mwasi perte ya sang. Eh, abiso na si je touche tellement, je serai guéri. Entre huile ekotouche. Nous, nous parlons na biloko eza neti bapratique, neti bahuile oyo bato baotekela bato, bamai, eza bamai ezouta bibembe, bamai ya bibembe, bahuile d'olive, bamai oyo bajus. Mosako kasa lelo na namona ye mabe. Tokoma yanga na biboye. Problème na ngai eza clair. Soki alors ke Nzambe abiki mpo na ka ya mutu oyo, il faut aleka na service boye, Nzambe te inspiré yo et puis osali yango mpe moto wana abiki. C'est-à-dire quoi? Bapasteur to baprophète bazwa bainspiration, Nzambe abimo, akende na nzela ya mai, akende na nzela ya huile d'olive to akende na nzela ya mungwa. Seke soki Nzambe alobi, seke toboya, seke wana toyokaka, seke eza ya Nzambe te. Papa, na répondre boye. Paul alobi boye: même si un ange venant du ciel, il vous annonçait une autre évangile que celle que vous avez reçue de nous, azala anathème. C'est-à-dire quoi? Bondima ye te. Vous comprenez? C'est-à-dire même Nzambe, inspiration nyonso Nzambe akoinspire mosali na ye kozala en dehors de la Bible te, parce que oyo nyonso Bible ekoma, eza lelo moko te eza libanda ya Bible. Vous comprenez? Eza neti napesa baexemple mosusu, papa, oyo tolandi bato ya soi-disant oyo toloba baprophète wana, oyo mpo basala service neti ndeko mingi esami, surtout na Kinshasa, na mi basere ebele oyo aza na milimu mabe. Nzambe ayebisi ye mpo aleka délivrance, il faut sala nini? Abima na ye, asala babengani transfert de l'onction, akotisa oyo aza kati, nazwa semence ya bonzambe, akotisa na sere wana mpo oyo ya mabe ebima. Aobima na bango wana, oyo eza inspiration euti epa Nzambe. Sikoyo toloba Pierre bazali na bainspiration te, Paul azalaki na inspiration ya Nzambe te. Nzambe soki ainspire yo, yango nalobi, balobi ni badémon nous ont soumise par le nom de Jésus Christ. Délivrance esalamaka na nkombo ya Jésus Christ de Nazareth. Nano guérison miracle esalamaka na nkombo ya Jésus Christ de Nazareth. Nkombo ebotisaka ezaka nkombo ya Jésus Christ de Nazareth. Yo na ekomela oyo te, ozosala délivrance boye, papa, Nzambe inspire, ozwa mai, esopela ye mai mpe moto pa milimo mabe mpe komi nano. Milimo mabe banga mai. Te, natuni parce que inspiration, problème nanga ezali nango baclair. Problème nanga ezali likambo ya inspiration. Soki ekomi pratique, ekomi ke po moto abika, ekomi wana, ekomi pratique wana, ndike temi la magie. Bakomisi wana neti doctrine. Voilà. C'est-à-dire voilà, ekomi magie. Totangi awa na huile, balobi nini? Quelqu'un est-il malade? Voilà. Bible est précisé. Est-ce que huile elobi mpona moto aza problème ya stérilité? Non. Est-ce que balobi huile opakola moto aluka libala? Non. Est-ce que balobi huile moto azoluka mosala to mbongo? Mais lelo ekomi nini? Moto aza na problème ya mabota, batekeli ye huile mpo ozwa bana, efosa nini? Appliquer huile oyo. Moto azoluka mbongo, huile. Moto azoluka mosala, huile. Moto aza baproblème ya mikanda, ya badocument, huile. Moto aza problème na bakomi kosokola bato mpona badémon balonga, ifo osokola na bamakolo oyo Jésus Christ asokola bato bayekoli makolo, eza délivrance. Est ce que yo oyebi makolo eza délivrance? Eza eloko mo eza na mabe na loi juif. Ezalaki soki mutu ayambi yo. Mopaya soki aye mpona kolakisa mutu kono, ayambi yo, il faut asokolo makolo. C'est-à-dire soyez les bienvenus. Eza semo azolakisa ke nini, nayambi yo, donc accepte yo. Voilà. Vous comprenez? Parce que soki balobi Jésus Christ asokolaki bayekoli makolo mpona contre délivrance, c'est-à-dire c'est le supérieur qui délivre. Siko Abraham asalaki yango na Melchisedek. Na Abraham na Melchisedek, naza grand? Eza Melchisedek. Est ce que Abraham akoki kodélivre Melchisedek? Omonaki eza biblique te. Jésus atukola badisciple makolo mpo ayesa bango ke nayambi bino, parce que ye moto abenga bango. Mais lelo bato bakobosala bapratique wana. Bon, l'homme de Dieu, imaginons-nous que eya na ndeko moko ndenge Jean chapitre 9, so totangi Bible, abi azalaki aveugle de naissance e badisciple atuni ye, babi ke nani eza tata ne to mama na ye te. Christ abino eza pour que ma gloire, la gloire ya tata esani etalisama. Babi Christ abwaki cra, acracha mabele, ekomi akomi so potopoto, aplike yango, abi va na réservoir ya nini, ya Siloe, kende kosokola kuna. Ntango asokoli, directement amoni clair. Siko wana ezali inspiration oyo tata akoti epa Christ lokola mwana ye mpo asala yango. Alors voilà, zela papa, nga namona motu mosusu oyo naoba eza des choses vrai oyo mpe mso mpe des fois eleki na kati ya ministère. Namona motu mosusu mpe aye boye, l'homme de Dieu abi bon nde eza mpona likambo ya stérilité.